Asala vie, asala vie ayeba français, tosala ngo bilengi obie, tosala ngo bilengi obie. Soki alandi kati atie na sabi engambe mobali oyo bandaki maki le géant. Là, c'était pas mal. Salut, chers internautes, hein, vous qui nous suivez de partout d'ailleurs. Là, c'est la vôtre, Samira Abba, Maman Mbilia, la plupart de la presse. Sinon, abonnez-vous massivement, likez, commentez, partagez, vous ne serez jamais déçus. Je dis un grand merci à ma maman chérie, hein, la Mayende, la Sukuma, maman Chantal, Yende Kungu, Papa Papa Joseph Kana, je salue DJ Oberto, Charles le millionnaire, hein, Charles de Gaulle, champion mondial, Ibanda, Merdi Caroline, hein, Bébé la joie, la cadette de maman Yende Chantal, hein. Vraiment là c'est ma famille, famille oyo adopté, vraiment famille Dra Abba, Tozana Bango, toujours, toujours. Merci beaucoup maman. Je dis un grand merci à mon cordon Jenny Mwana Leko, mon papa derrière la caméra, Maslo Mangote, avec lui Abimisaka, Samika Abba. Donc je dis un grand merci à tant que père, Nicolas la Kola, par exemple, eza grâce, Nzambe akobatela, azopesa biso pema na papa. Lelo naza nga moko te, naza na papa Liyanzi, papa Liyanzi, tokodécouvrir likombo na ye mpe mosusu awa, tokoloba na ye lelo na émission na biso, tolobela théâtre ya lelo na ya kala. Ye nde akomeka koyimbolela biso théâtre oyo ya lelo oyo na ya kala, différence nini ezali, mpe tokokota lisusu na baactualité, parce que l'actualité n'oblige. Je dis un grand merci à ingénieur Rodrigue Mbulungu, le plus grand vendeur de véhicules dans la ville de Kinshasa. Soko liboso mituka ya malonga, oza mposa oluwe mutuka ya malonga, obengi kaka numéro Samika Aba, okozwa mbala moko ingénieur Rodrigue. Docteur Azul, merci beaucoup, le papa na presse puisque kokolo depuis Lubangu, la qualité de choix en qualité Aba molatisi ya Samika Aba. Pourquoi pas mettre Christian Basson sans place intègre, hein? Mon avocat de sursis, ya nono Basonsi, hein? Pourquoi pas aussi maman Nana Kokolo, maman na Oracle Diawa Joyce, pourquoi pas Laurent d'Angola, face d'Angola. Je te salue, Claudie Boiro, Kafu, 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 Babote, voilà. Maman Maslo Mabote, si tu es d'accord avec moi, fungolela machana mana yamba, Papa Liyanzi, donc développé. Papa Liyanzi, boni basango? Boni yo, boni santé, boni bavie na yo? Santé eza bien, vie mpe nayebi te, vie oyo wapi? Vie oyo osala oyeba te. Asala vie. Osala vie te. Asala vie. Papa Liyanzi, vraiment tokoma freno wana ezalaka na ye. Makambo nga asala vie te. Osala no vie te ya solo wapi? Vrai, otuni vrai nom. Voilà. Manon, ma mère qui a mis au monde, mais vrai nom, en français. Tosala ngo bilengi obie, tosala ngo bilengi obie, tokende okanda. Bilenge ezalaka bilenge, bilenge, bilenge te. Oh. Bon, tokende nga na bilengi. Ma vrai nom, ma mère a mis au monde, il m'a donné le nom. Bon. Ma mère et ma père, on a voulu. Yo nde mama, yo nde loba français. Chantal ya Nzambe. Oui, balandi ya Chantal ya Nzambe, est-ce que je parle? Tosala ngo bilengi obie nakenda na Bilenge, bilenge te, ah, bilenge te, bilenge. Bon, on amène ça à français et à lingala. Voilà. Bon, kombo na nga eza Désiré, Désiré Mboba. Ala mpenza kombo oyo mama bandokatelanga fufu, soki alandi kati atie na sabi engambe mobali oyo bandaki maki le géant ya olympique mama. 1 mètre combien? 1 mètre. 1 mètre combien? Ya 3 mètres 80. Kutombo dikembeka kate ofandi koyekolakisa te kwamula ye. Mais la taille ofanda de elakisa nini? 1 mètre de 3 mètres 80 mama, la taille olympique. Otali taille, olobi ke no Nzambe ezwa lokumu. Tali ngama mobali lu wana mama mpenza, ntango bayebisaka yo koti mwa mobali yo, Nzambe eza lokumu, le géant ya famille, famille esepela makasi. Donc Désiré Mboma wana prénom na ngai. Bon, nayekoma papa Liyanzi na scène. Na scène nde naye koma papa Lianzi ton Lili. Ton Lili. Donc, oh, mais vrai nom, vrai kitoko makasi mama ton Lili ba Lianzi. Donc esalaka bien. Au moins, ton Lili boni, ah oui, bien maman. So bakombo eza ebele, kombo kaka ozwaki liyanzi na apesaki yo moko, kombo na oyo oyaki nango? Te, nga mo nayaki nango te. Bapesi nga kombo wana na ntango naza na École des artistes epai ya Zikura na Noel. Esi bango première promotion ya Wena Winzo, Wena Winzo, première promotion, bamaniata baeyenga non, tozala mpenza première promotion, mokelele mokelele Zikura. Donc biso, donc ntango naye kuna na mote na mati na se ne joueur batali kaka te, amérité topesi kombo Liyanzi po Liyanzi akota ne partout. Donc nazwa kombo wana na sens wana. Na sens wana oloba yo na nzombo na fier. Te, fier te mama, je parle ça, ah, alignement. Voilà, alignement. Ozwango na esengo nyonso, papa Liyanzi ton Lili. Dans la carrière na yo, okutaka bango mpasi lwatu oyo okota bango na zonzi. Oyeba parcours na yo. Oui, parcours mama eza molai makasi. Ntango na longwe epa Zigura, nake Bafana Bafana epai ya Tito Pika kuna, Matata ya Jolas, moto na tembe, napesi ye bambote, le grand fondé. Ntango na Adi Muzuri, mwana mama Rosa Muzurien. Donc à partir ya Bafana Bafana pa Tito, nde Tito ya kotisanga na Nzonzi. Tito ameminga na Le Leader. Donc na Nzonzi mpe nayekutana na bato misusu, nakutana ba Richard Mukoko, nakutani naye sur pa Queen Made na Nouvelle Vague de Vie, najoua susu na L'État de la Grâce ya mama Bijou la Reine, mama prophétesse, najoua na groupe évangéliste, donc najoua na Couleur Tropicale, najoue makasi mama, nga mpenza ndumba ya théâtre, najoue joue joue, donc ti lelo. Lelo toyebi na bagag batonzi esika moko yo. Ah oui, ezali likambo ata mama Weka alobaki no sena babengi yo te, ozala presa kondima présent te, yo nga babengi yo te, ngai te, ezela ta na yo. Oui, mais na bandeko mosusu balinga te, donc baoke mpena koforce Nzambe ko Nzambe, Nzambe ozomona, tozomona, Nzambe nazomona yo, zela ngonga na yo ebeta. Oui, na Bible ezona bango la patience la Bible. La patience, la Bible elobi yango mama. Oui, Bible ezoloba bango la patience. Ciao, Bible mzoloba. La patience. Voilà, papa Liazi RCC ye okima kokobenga mpe papa Liazi mpona boye, mpona boye, tojoue awa, sala boye, ntango siko succès ekomi, elobi bawi nakoki. Pena nakoki te. Non, par rapport ya succès na ye na public, omoni, et puis kasi oyo ekomingi mpe tomonaka ntango akomojoue, bakomobenga peke akoti kibongai, akomi ya ngai, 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 ngai. Kasi soki otie kibongai, kasi kibongai wana nde elia yo, elia yo, yo bando oluka siko babengo ebongo siko ntango bakomi bengo, ozwa suki bongo tya wana, obomi, obomi, omilingi te, kozala ndoki. Oui, po mosala yango kaka sala na moto ya mosusu bonga kuna osepela te, non, na joue, omoni visibilité wana esala bien, donc ematio lisu makasi. So bamona mpo bamoni après 2 mois bayemoni, après 3 mois bamoni te. Ntango Nzambe déjà apesi yo, oprofite. Ene Bible elobi ke baprofita n'importe, barenouvelaka n'importe. Ntango eza mpoke na oluka oprofite nango, eza te ke ezote babengi ate mosusu baobengo, mais azwi telefone apesi bango boyoba ndenge mama nga moko biro ntango na ndo nyokwama ya kokende kolonga makala ti bakitambo makolo balingi makolo bakasi, namonaka ta biro moko bongo. Sikoyo na miniti oyo Nzambe azofongola na mwa porte ale, sikoyo biro ya okende kuna te, moto akoyamba ete boni bandoki ati na ba ndoki ati nango lingi na. Voilà. Succès papa Liyanza ogérase. Mama, eloko nyonso botambola kozala ezala bien, associe kaka Nzambe. Donc soki oassocie Nzambe, donc oyebi ke non te, nde na boye soki tournage eza te, omona nga rare libanda keno ya okende koyengayengayenga. Soki tournage eza te, asala mingi eza mwa butu nanga asomba nzembo ya Nzambe na koyoka papapapapa, bongi ezwi nga, nalali. Donc nalali so ekure eza Nzambe apesanga mwa TV na ngai na watya, natali. Ezalaka mpe na mosusu boye, meme balabala mpe koyenga yenga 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 yenga. Donc yango, donc Nzambe mpe amonaki no te mwana nga oyo, meme si soki na mati se ndenge nini nanga moko esili. Voilà, émission na biso tolobela lelo, tolobela théâtre ya lelo na ya kala. Différence nini ezali na théâtre ya lelo ezalaka na cinéma ya lelo ekomi na YouTube? Différence nini ezali? Différence ezali, oyo ya lelo vitesse eza mwa rapide par rapport oyo ya kala. Ya kala ezalaki soki botourne, donc po bomonte ozwa bino sur temps. Na kala mpe omona ya mosusu komonte ezalaki oyebi maneto. Babandi wa minene wana, babandi video wana na mosusu bomonte na de maneto. Donc soki courant eza te, boza mpenza bozwi bamaneto wana, botie te na se mapena, bozwi bokende baplace oyo bomona courant, bomonte. Donc ya mosusu film esila, mais ti batiango su na se nde ezwa temps. Mais ya lelo, okotourne lelo cinquième date, cameraman so aza neti na rapidité, aye mpe amonte, oyoka mpe kaka kakali na bino moko obomi bino makasi kaka. Omoni mwa différence wana par rapport ya lelo na ya kala. Ya lelo mpenza vitesse eza mwa vitesse, mais ya lelo bokomi mpe plus vitesse yango ezali, mais bokomi plus na motema mabe, bokolingana te, bokoyinana bino na bino. Tokoma oyokaka soki comédien abengi oyo, batielinga poison, batielinga poison. Mpo na kala, ntango tozalaka kotala bamaboke, baserie maboke, Ngalema, bakusalongo, tozomona vraiment bazala na bolingo. Bolingo wana siko na lelo eza lisusu te, ekoma bolingo moko ya contre-cœur. Moto alingi na ye motu, mais ya semblant. Donc eza risque ya quoi? Ah bon, nayebi te, mpo nayebi te bandeko basala yango. Bon, lokwa ngai na nasalaka yango te, mpo na osala yango mpe te. Eloko oyebi ke non, eloko ntina osala yango eza moninga bien te. Epe eloko omenaki no botie na mosusu amona se na mokili te, mais ondimi otie eloko ya bongo, otieli moninga, okozala na ndeko wana ya kindoki ya mabe te. Mama wana ya kindoki, wana ya kindoki, nayebi te. Nakozwa poison, natiela maviokele, natiela mokwata, mpo nga maviokele toza tempo moko te, nga na mokwata toza tempo moko te. Po sikoyo ntango naotiele poison, maviokele lelo baomoni esota longwe. Sikoyo soki babengi nga place oyo moko boye nake joue, nakomikabola te ke non, nazwe maviokele te, nazwe mokwata, ozaka liansi. Sikoyo okoma tina niveau ya osala moninga mabe, okobénéficie nini? Yokanisi bacapacité oyo maviokele aza na yango nga na mama na vie, tose complétaka, tose complétaka. O même na mosala oyo akomibeta to nalba ke non, nga naza alpha et omega, azali, aza te. Même bandeko bauta ina, biso totangi na ine, tose complétaka. Donc wana eza kindoki moko ya buzoba ke non. Exemple ndenge Ibutu, par rapport ndenge azalaka monene, bomoni boye, omona ndeko ndenge akondi. Bon, moto asali eloko bongo, nayebi te ntango amona Ibutu, nayebi te soki, nayebi te soki ezosala ndenge nini komona Cheko. Bon, sikoyo ndeko asalaki eloko ya bongo, ntango amoni, nayebi te, nayebi te okozwa nini. Lelo so ebenaki yango, batikeli yo Nzambe abi bon, lokola yo oza na besoin bakisi balongwa mokili yango, tikala yo moko, gereka mokili yango, okoka te. Donc motema mabe moko ya buzoba, ya buzoba oyo ezozanga ntina nini. Toluka théâtre yango toyekoka. Biso kaka tokoleka totika ngo. Sikoyo soki totali na bato lokola badeshaka babandaki bateatre na ndenge nini ti bayetika biso mpe ya sona ye bandi teatre na 1975 ese na 75 wana biso tozalaki mais lelo tokomaki kozwe na bango place moko eza esengo oyo biso tolinga te point internet génération oyo eye donc bakotya bango nga na ojoue na ye riva ndeni ke moko aye mpe boye baliyanza yo mpe te eh, na ojoue na ye te na ozali tel moko te na ojoue na ye nasala yango te ata mokolo moko oti koyoka yango te oyoka yango te keno batie nga na joue na moto Bible elobi bango baza fort bosipote bango bafaible sikoyo soki yo omoni ke yo oza danger yo joue no te ndeko nano akomi te benda ye mpo na scène mpe ezalaka joue et faire jouer eza te ke no nde na mati nde na scène boye na olia ete olia ete olia ete wana eza buzoba. Sikoyo bandeko batala biso bamayele koleka biso bato tosala mosala oyo otango batali kaka yo ozowela kolobalobalobalobaloba bandeko mosusu bakanisaka ke non soki alobi mingi na sene ondike eza joue e bato mosusu okoloba mpe bato mpe batuni ko alobi nini olobi nini bato batuni alobi nini olobi molobi eloko omona joue et faire jouer jouer si moninga eza question. Oui, ah oui, okende place wana place nini ale ye moto atana bajoue bien eza te keno ajoue bien bajoue bien bajoue bien eza te eza te keno yo akenga ajoue bamessi na Cristiano bakanga ye mwa liso ebanda ba 10 ans boye bango me bando betaka bango bale na Real bajoueur mosusu babenzema bazalaki banani bazalaki na Barça mpe kuna bajoueur mosusu bazalaki mais lokola ezalaki Messi na Cristiano tala oui eza oui mama totika ata na temps presse mpe ezoboma biso nga mpe nakoma lokola Tozala mpe na respect ya bakulutu na yo na baleki oyo mpe bazoya parce que babi mpe respect ezalaka réciproque yo mpe soki orespecte nga te nga mpe leki moye na respecte yo ekozala te parce que respect eza réciproque. Towela nini? Eza kaka babiloko ngai avant nanu nasala eloko moko nga monano kibongama oyo ya kati elobaka po soki osali eloko wana okobénéficie nini mpo na mikita devant moto oyo nayebi kaka leki na nga elongolaka te elongolaka te mama ekechange eloko te soki nasali likambo basepeli yango te limbisaka echange oyo ezosengi olimbisa eloko te eloko te mama eloko te. Bon bandeko misusu omona bon surtout soki déjà mona deja aza na bakarte makolo yo naza ya piéton me moto eza te omona kondimi ye akomi superstar. Akomi superstar mais babi kokoma mpe na bacrise na to nde bikisi na to nde kozalaka papa Mazokele Mukwata papa Tito bapata siala osalaki liboso neti mwa verité bali ya nzala sa posa kotelanga motete te mama ye wana jouaka bien te biso toadaa na groupe na biso. Nasala yango te o tokozala moni kaka ndenge otangi bongo tozala ngai Lianzi Maviokele Mukwata Afuna Matata Tiso Pika Matasiala obomi moto wana moi teke place wana toza mabe bao baosala yango eza kitoko te eza kitoko te ote panikalia panikalia te lianzi azalaki te bamisu mpe bazalaki mais sikoyo ntango Nzambe afungoli bongo mpo nini ye te mpo na nini wana soki outi na Nzambe mpo na nini Nzambe? Babili ya nzambe azalaka rancunier, vrai ou faux? Faux. Faux mpenza ya faux mpenza ya faux oyo ya faux. Voilà question, c'est pas Guélor Ngangala. Ah, Guélor, Guélor, en tout cas, eh, yalo, eh, nga mpenza na normal, okotuna comédien to otuna, soki oyebi comédien to otuni ye, Guélor Lianzi, ah, Eh, Don Lili. Ngai na place toza toseki na biso eh, ya kolia tole heure esili ah bon. Combo tobengana eh, esili o oye ah oh. Babaninga bamani boye ozuki tobie ntango na te donc yo telefone omaya bamisito ya eloko te wana okomobenda mbebo papa eza mosunya yango mbe tokokata mbebo no mokonzi wana ye futo nini? Lisolo eza te mama, bato baza na besoin bozela masolo, bozela bagadi. Chaîne na biso, chaîne na biso, Chantal ya Nzambe, Chantal ya Nzambe TV. Olingi otala bakati, olingi otala baémission, olingi osala nini, otala page mosusu te, tala meme na Chantal ya Nzambe TV. Awa loza tesi te, le savonne massivement, le savonne. Lobinga bandeko nyonso baza na mposa balanda biso, balanda biso na Chantal ya Nzambe TV. Yoka tala biso page moko te, page wana olingi otala kotala te, page wana esika longwa nga na komona ngai awa yango wana te, bandeko, yango wana te. Allez. Vraiment, vous abonnez massivement la Chantal ya Nzambe TV. Ozala jamais déçu. Ye moko mayende, la sublime, hein. Ma maman chérie, eh maman, maman Chantal Yende Buku, ye moko aza mise en place vraiment. Tokomi na biso koshite na émission na biso, conseil na bandeko oyo bazoya nsima, oyo bayolinga koyekola nanu mosala te, mais ayebana kaka mbala moko, mais mosala oyo ntango mosusu bino bosufra nango, botambola par-ci par-là, lelo succès yo kozwa yo, conseil nini mpona bango? Oh, conseil ya liboso kaka koyoka mingi, koloba moke. Koyoka mingi, koloba moke. Me nde Bible eloba koyoka eleki koloba. Monguna na eloko Bible, otala Bible te? Natanga Bible makasi. Na 2 Thessaloniciens, so ofungoli Bible, omona tomona. Oyo oloba te eza kati ya Bible te. Ata na Levitique, sokangi Bible na Levitique, omona tomona te. Donc koyoka eleki koloba ya liboso. Donc pour mwana mayele alingaka nyamikila te mpona kotunaka eloko soki nayebi te, mama oyo te, mpona yeba mpona tina, excuse yaya, naa na besoin nasala, basala yango ndenge nini? Eza bien très strict. Yaya aza yaya, papa aza papa, mama aza mama. Wana nde secret ya réussite yango wana. Toza yango kutu te ke oyo soki nini nini moto akosa o rien. Basi mosusu tokai na gesele, oyebi. Nayebi papa Masiasi. Voilà. Jour mosusu kutu toyokaka soki ezala nango mpe o mariage aye na mame. Ezalaka. Mame moto. Ezalaka président. Ezala be. Ezalaka président, président, ezalaka président nango. Po nga mdeni na nga aza parmi nga na nga aza. Arrivela kolinga fimo ya théâtre, babi bino na bino mpe bolingana trop. Batia mpe, otia mpe litoi te. Naza na ndio te, bonga matoi yango eza mibale na otya sikoyo nga matoi yango eza mibale, ya masala mibale, nalonga na moko. Oyo bandi ozalaka. Tala sikoyo, banda nani nani akataka litoi, Lazare. Pierre. Pierre akataka Elizabeth te. Sikoyo Yesu nani akozongisa biso na yango liwa na chance? Oakoga te boye to ndenge? Ebela kitoko bende tonda ebela. Sikoyo soki nalobi naza fier na ndenge Nzambe asalanga, kaka tala tala Nzambe apesanga engambe boye, bote mpe na kitoko. Soki natali dada na ba, ah Nzambe, merci en tout cas, ndenge Bible ezaba l'homme à notre image, image ya Nzambe. Donc image ya Nzambe mpena, Nzambe mpena azalaka boye neti nga, po Nzambe aza lokola DJ te. Vraiment. Alors, DJ, c'est-à-dire? Ben, DJ azalaka elengo ebongo nafingi te, même ye moko. DJ programme aza. Te, DJ oyo ya mokuse, mama oyo ya DJ. Wana DJ na DJ marié, otaki obala. Okotela ye, voilà. Voilà. DJ. Là, c'est l'ambiance. Ah oui, c'est l'ambiance. Ah, polémique ezalaka. Ah oui. Ezalaka mabe, baquestion ezalaka ya Sandika Amba, baréponse eza ya invité mpe na yabi Papa Liyanza, baréponse eza ya ye. Papa Liyanzi, vraiment Papa Liyanzi, baréponse eza ya ye. Tokomi na biso na suka ya émission na biso. Boyei malamu, vraiment eza mbala ya liboso, mais ya suka te. Eza ndako na bino, vraiment. Mama Chantal aza wana toujours, toujours, hein, même moral, même moral. Mama Chantal, badédicace na yo, bakote na yo, numéro mpe ya telefone soki ezala possible. Papa Liyanzi. Merci, bambote, bambote, bambote na bandeko tu bana na émission. Mituna ezalaki ya yebiyano yanga. En tout cas, boteni nga rigueur te. Ya so nabeti yo libaku, limbisa, naza na mosungi, naza nanga parfum te, naza parfum te po batianga na bayokanga so, naza nanga parfum te, na moto masumu. Yango kaka mama, kaka ndenge moko, parfum na parfait te, tolobi kaka eloko moko ayo batianga. Merci. Bon, salon Celino na Londres, mobose, ah bose, oyo baba tosola bien, bose sola ko Empereur de Makosi, papa na Mandini France, Trésor Mbambi, Mbambi ba Trésor na Dallas, Bebe Ndeke, mama Bebe Ndeke na France, Mimi na Ngoyi Ngoyi ya bamimi. Bon, c'est qui encore? Manon, Manon, bon, c'est lui qui bakongo ekimi, je retremperai ça. Batindelako bakode, bosani bakombo na bango. Bon, pour ma numéro de téléphone, plus 243 89 54 96 613. 89 54 96 613. Je vous en prie et je vous remercie. Waouh, là c'était Papa Liyanzi. Waouh. Là c'était Papa Liyanzi. Voilà. Wow. Là c'est l'ambiance de chez nous. Oui, c'est génial. C'est génial. Chantal Yanzambe TV, balobi bosabonner massivement, bolike, bocommenter, bopartager, bokozala jamais déçu. Ya Montréal, Maslo Makote, mon cordon Jimmy Mwana Lema, merci beaucoup. Ya Maman Chantal Eyende, DJ Overdose, hein, ça fait Amba, Akwadi yo DJ Overdose, Charles le millionnaire, hein, Makote, pourquoi pas à toute ma famille, hein, famille Bokodo, je vous aime énormément, à mon fils Chris Mimabou, hein, je t'aime beaucoup, maman t'aime énormément, à tout le monde. On est sur la famille Amba, Amba mpe alingaka bino. Likambo na moto te, toujours tokosala nde mosala na biso malembe malembe, esika nyonso Nzambe azomema biso. Vraiment, bosabonner, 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 bosabonner. La suite au prochain numéro, hein? Olivier Touga, garçon Paris, garçon Paris, pourquoi pas Esther Djake, Esther Djake, je te salue, hein? Bambote na bino nyonso, Josengi Wakod, bambote na bino mpe tokutana na mbala nsima. Merci. Yo osala oyeba te. Asala vie. Osala vie te. Asala vie te, ba français tosala ngo bilengi obie, tosala ngo bilengi obie, soki alambi bakati atie na sabi engambe mobali oyo bandaki maki le géant. Kombo eza ebele, kombo kaka ozwaki Liyanzi na apesaki yo moko kombo na oyo oyaki nango.